King Poto TV et le gama kasi na kata Ronald oye kangilio deux fois bana poto bana King bo s'abonner to na chaîne bino 100% King Poto TV et le gama kasi nena loba akaka otetembe omoni yango chaîne 100% King Poto TV tante to bana King bana mukele muteba mamonde to ba myoka ko beba waweza chaîne 100% King Poto TV et kama kasi bana poto bena minute aussi kuyo tuane invité na biso o babengi Digira Gandhi lawa fandi si masolo na kata mboko oyo wa 100% de pasa kapanga pamba te et de pasa ko luka be venema ko boza ba miso bien bena minute tozo benga Digira Gandhi Lukezu na kati ya plateau ya 100% King Poto TV. Ouais, Digira Gandhi côté nae. Ouais, bana Poto, ouais bana King. Bana mukili mobimba. Ouais, Digira Gandhi. Ouais za ko beba. Ouais, bonsoir Digira Gandhi. Bonsoir Poto King 100% TV. Le grand voyant Dengenini. Ouais, santé apenda bien. Mais bana Poto, ouais bana King. Lelo tozali invité na biso babengi Guru ya mboka oyo pe ba mboka ebele donc na mito sisi na biso ezali makambo eleka na kata mboka oyo na makambo si basili babilamba ke bamoke basabele donc sujet na biso eza lelo ya moto obeta sete na tomoni Digira Gandhi botala ndenge azali mwana mobala solo lo defa te kutu otetembe omoni yango Digira Gandhi wana plateau na biso 100% King Poto TV lelo na poko lelo omemeli biso message nini lelo na poko lelo tout d'abord na pose lelo comme c'est très important wandeni santa mouvement il faut te ba mouvement santa mouvement ndenge kaka oyebi santa mouvement na bino za très pepele neti kaka mokonza bandunda o babengi matembe donc pour makambo eza na kata kiboba pour mikolo eza kinzamvwe te donc zo larguer kala mingi te sur le marché du disque titre moko o to choisir na kati album o bozeli temps dernier de mer obino boyebi signification nango lupango ya suka mabele ya nzambe oyo totambolelaka oyo tobwakaka soki tosalela yango baboso tebele me suka nango motu to akolela kote wana donc ngai bosombala nino bakisinga mpepa me biso eza kaka mfurume na bisango na makambo etali toto ya suka donc dernier de mer oyo ayebi dernier de mer amilengelenge déjà mouvement na bino se porté très bien merci ouais bana Poto ouais boki ma mwana ezali ouais Digira to ko fanda watu ufanda kuto beta penda si jango siko bien ouais poso panzante kapeta na kata Ronald na kata Lyon mais Digira Gandhi na minito na kata Villa Lyon watu zongo na watu wazuri la bilamba kwa mwa danzi mtu wa za veste mais misusu bazo bude ba Guru na kata mboko oyo. Tout d'abord, ceux qui ne se permettaient qui n'aient un plateau na bino, il y a 100% Poto King TV, Zali, on a expliqué bah Meloman, le festival musical, comment se porte le mouvement na bango. Ngamongo le grand leader, Digira Gandhi, au Babengi, à Bando. Donc à Bando, Zali, frontière. Donc ils allaient station centrale, place Makambo tout, la décision est maka. Donc état que Guru, Yamboka Auto Zali, pour moi ben Ango Vourdum, capitale de Gaulle, place Makambo tout, Yamboka, ya Napoléon, Vandaka. Donc na moni respect, et ça la réciproque. Au moins Mahamba Bilamba, elle est bilanga na pasi. Mahamba Bilamba, elle est bilanga na pasi. Ndenge toujours expliquer. Donc,
avant lobela makambo bilamba il faut oya bananu lomiere bana lomiere est-ce que bazalaka batuna le grand prêtre Guy Michaud a expliqué bango omoni makambo oyo baleki bazaka luka ba misusu na kanisa ta misusu bakolala nzala puisque omoni makambo bilamba eza étape par étape eza pe niveau par niveau mais nayaki mingi te mpona lobela makambo wana topesi ka moka koswa mais forme eza baipone te donc eza bajudo te eza ba coup de pointe te forme ezali kaka exprimation ya jatance na élégance ndenge ozobeta mpo mutu moko atambolaka mutu akala aza te donc conseil na opesa baleki kaka bameka kosoigne balangage puis basoigne mpe bafaçon d'être mpo moni mokili oyo eza na makambo ebele donc oyo nazalaki nango mpona lobela selon sujet wana ndenge opose question omoni biso tozali balider d'opinion oyo naza alanga nzembo donc il faut napesa mpe kaka ndakisa oyo balobaka exemple na français donc topeti kaka maboko mais bachanger attitude il faut respecter les gens qui ont vécu c'est ça le respect d'un être humain donc mboka kutu eza na baproblème ebele tokolobela mpe makambo ya mboka moke po biso toya balider d'opinion nazopesa mbote na Kani Muyamba le seul baron na kati ya mboka Lyon donc ndenge tozali awa tozali epai ya Ngambe ya Mputu na kati ya Mbandaka oyo azoyoka sango nango te ameka kobeta tour vizolongo esalaka bien Ngambe ya Mputu Mbandaka na Pointe Richacha aza wana ye moto asimbi management ya kopesaka bino mwa babiloko ya komela bon le grand voyant tokosikola mwa monoko na mwa masuba nkoi ozomona oyo eza masuba nyao bana poto bomona makambo mo kaka makambo eza kobeba bana poto bana kini bana mokili mobimba mais digagandi asalinga surprise nga nakanisaki digagandi akolobela mwambelamba mais namoni aexplike bango apesi bango message toli mais digagandi mais na minute oyo ana Lyon babagage ezosalama na ndenge moke te bapete mike bazomanke bayaya babitumba epona bango olobi nini bon makambo wana ekontinue besila moni ndenge kaka nakuti koexplike yo tout à l'heure le grand voyant mboka ezalaka na baévolution ere moko mwana botamaka apres 9 mois na libuma mama akobanda nano kongoluma nsima nango abandi omeka kotelema apres akotambola ainsi de suite moni tozali bandeko bacondition oyo nakoma oyoka oyo mpe namoni mwa mikolo eleki na bakitalatala ndenge ezotambola mokili mobimba ezosala bien te mpona mboka na biso mboka monene lokola Lyon po Lyon eza grand monde ntango mosusu bato bavandaka na Lyon bayebaka teke Lyon eza grand monde soki balingi bayebaka Lyon eza grand monde batuna pelika bombongo grand Lyon na kati ya Lyon le bourgeois donc akoexplike omoni nakoyebisa baleki na ngai na bandeko po bazokotisa neti badésordre time ekota na mboka toyokana toza bandeko kelela nini nango soki osombi kazaka na yo eza mpona yo eza mpona mokili mobimba te ebongo sikoyo soki bokomobunda kazaka yango soki osombaka yango 15 000 soki kombe nayebi te baprix kaka ndenge ezalaka mpo bilamba eza cher soki epasi mpe omo teke yo moko mitie su na bamalere puisque mbongo déjà olukaki na pasi après ole ozala na frame mokili nde moto ejuge po biso tolobelaka su piese te po bapiese ezali bapiese eza nango mais tolobelaka yango su te donc mingi luzitu ezala na baleki po totambusa mboka ndenge nayebelaka mboka ngo donc nazopesa mbote na pile mutu na ngai en direct de Bilbao en père de Mila
comme Bayunga mokonza Bilbao ndenge na yebisaki bino tumitangwa kala te na marché abando de retour abando toza kokata masese tout wana tozolobela ntswaka po bokoyoka ba indusa a passage pe na pesi le général de la musique congolaise Djene depa o matumona lulendo depuis Nairobi ndenga yi kotala biso tosepelaki na ndenga zongi po toza na ye na featuring na kati ya Dernier de mer moi des chansons moko ezali wana ye moko le général de la musique congolaise akotia moi voix po asepelisa lisusu bamélomane oyo balingaka la bonne musique. Merci bien. bana poto bana mokili mobimba oyebile libya kandi alobima mwanamileleki tout masilo bilina nani na ye okoki koexplike bafani oyo balandaka libya kandi ere esalamaka wapi esalamaka jour nini na jour nini po bafani bayeba moni pour le conditionnement ya barépétition na kati ya Lyon tozalaki na mwa badifficulté na Lyon toza mpe na bamouvement ebele donc mais awa naza awa te mpona lobela makambo ya bamouvement ya baninga to ya sungolo pakala toza awa mpo toexplike makambo ya festival musika poto seko poto sango na sango ya ye moko le grand leader Dira Gandhi abando kombo bazobenganga mikolo oyo nga te bana Espagne bapesaki kombo wana po na ete awa na kozala na festival na pays de Basque kuna na Bilbao na bilingonga yango napesi bambote na Chico Kiwela bien napesi bambote napesi mbote na président Ramazani en direct de Bilbao napesi mbote na ye moko king le king na kati ya monde arabe napesi mbote lisusu na Vicky Jenny mokonza mboka na ngai Vicky Jenny mokonza Lyon 7e royaume Losako napesi mbote na Debonzala le sage la ville ya mboka tozopesa mbote na monsieur Alpha Mokua le Palladium po ye mpe aza na nkunga na ye na kati ya Dernier de mer topesi mbote na baleki Coliche Lio t'appartient topesi mbote na petit trésor ya Tembo topesi mbote lisusu makasi na ye moko nga nabengaki Macron Fabrice Moulele nga nabengaki jeune président Macron napesi mbote na Jean Bedel Gala napesi mbote na Blaise Bitekwe est-ce que basi baexplikaki ndenge nini yango basaliselaka masolo na temps babi tosangisa masolo te ndenge kaka elobamaki toexplike bino sikoyo ke tumitango ezoya napesi mbote na Blaise Fashion chef d'entreprise donc tozopesa mpe mbote lisusu na Charles Seleto Jean Lorenzo topesi mbote na Mbasi Kisula le président topesi mbote na Alino Kizaza mais Dira Gandhi mais soki tozongi mpena na kati mpena ya sous-sol mpena masolo mwa miziki explike mokili bafani banani oyo balanda kono balandaka yo te bakuti tobenga bango bafani bafani bana bezo bayeba album ozosala eza na combien de titres eza single mais 10 chansons album normalement ndenge topreparaki makambo il fallait tobetela bino 15 titres mais totali na baconjoncture na ndenge makambo ezotambola na mboka tokupe pour omoni festival musique eza na baconseiller eza orchestre moko eza bien organisé structure nango eza makasi po festival musique ezali ana kini bapeti bazokokolisa mosala bazozela ye moko le buru kala mingi te na kozala kuna napesi sumbote na millionnaire nani Adolphe Tilamwina Colivilla le boss na kati ya mboka Luanda napesi mbote na ye moko Paulo Tudi le petit frère propre le grand producteur napesi sikoyo mbote lisusu na Kisinga Pemba epai wapi jiravandaka na Malauville napesi ye moko madame Manzoko Chantal Katete napesi mbote na bamama selfie bamama champagne masolo na bino yango esebani bozolala bamama selfie masolo na bino yango
Après Simbote la Nana Système, la politicienne, la petite sœur, mouvement la Vino Yangoyo. Après Simbote la Linda, la beauté lyonnaise. Après Simbote la Peggy, Lolinga, Patience Lolinga, Bango Ana, la petite, il y a de temps en temps. Après Simbote la Emoko, qui a Papa Thomas, Jungle, Armée Rouge, il y a Idira Gandipe et Zali. Armée Rouge et Zali. Nous avons expliqué Bino, étant que frère, ma répétition, nous avons tenu dans mon tournoi. Kalami qui était au bandana, na studio M. Jonathan. En passant, la bonne sanité, la personne qui est dans mon tour, à Zolambe de Bino, il y a Kitoko, il y a dernier de mer, ingénieur de son, JB Bamenga, na studio M. Jonathan Son. Ils ont la Vénitier, à Répita. Adresse Yamouana, place Barré pour Salima. Pour semaine net il est là, de 23h à 4h du matin dans Zalakuna, on a la prise dans le côté ça, il y a 3 bakunga, 3e mot, dans le côté ça et puis, dans le Zalakuna, les sous selon Dengue, pour faciliter le temps, pour éduquer le studio, tous les habits morotés. Donc, de temps en temps, ils ont programmé. Batou. Je me rappelle que na bango, tous les musiciens chrétiens, donc, pour que ces ébélés, maman quand vous avez rebellé dans le studio. Ngai na zolo bela tananga, net il est là parce que 4h et 5h. Na zala de 23h à 4h du matin. Na sisi makam nangai, na kanyi makam nangai na liboata na zongi. Allez lobby na kozala lisusu, kuna tie, mais na kozala kuna lisusu dans 2 semaines. Dans 2 semaines na kozala pour na prise sikoyo ba chanteur ba comme tia ba voix et puis ba guitariste baya ba tcha ba manzaka ba dupa neta na zala to si ça sikoyo mais et là pour autre kosilisa ezali titre moko ezala 4 chansons et album comme on titre moko comme on tout mitango au sein so vocal mo mukete ko ba fani ba le ba fani ba se bela ça un problème te après le ko mo ko ça bien to kobeta tout mitango te to kobeta sikoyo lopango ya suka. Vous comprenez, puisque lopango ya suka ezali nzembo oyo ego suki samakam. Tosala bino moi vocal pour to sepelisa mouvement quoi. Le mpango nanga ya suka. Bana poto bana kini. Oyiga idéologie toujours la chaîne 100% kini poto TV. Leto lo ba kaka. Otetembe omonyango. Oza boka makase kangi Ronald. C'est le comment kaka. Mais na mito sikoyo Idira Gandi ba fani bazolela baliba kata vocal moko ton vidéo ko bima. Il faut ça bongo surprise. Vocal ba vocal ya lopango ya suka. Le mpango nanga ya suka. Ndenge na somba déjà na guillotière bango. Bawelisa batonga na bango ba immeuble ngana kokende kokutana na niko sangani ngaina kozonga mabele na mona edoka sulenanga mabele oyo tonyataka un jour yango nde kofina biso lompango ya suka mama dernier demeure nanga nasomba mediote bamakala yango pomema ngai sembe merci bien. Ouais, pas de photo pour le Gigaka. On va me sembe. Les gens vont beba. On dit Idira Gandi. Des fatigues 15. Des fatigues solo. Ouais, Ayebi. Ouais, Ayebi là-bas. Le dit pour faire Nico. Son âme. Idira Gandi. Tout nos souhaits de comment tout y a pour la Mboka Congo. Oh. Bien sûr. Na kutune lo mwa mke po na mboka Congo. Lelo to mona ba Congolais bazo souffrir. Les mboka na biso. Siko yo lobi na gouvernement nini. Le gouvernement ayoka mawa. Asunga peuple congolais ou bien gouvernement
asala nini mpona peuple congolais lelo ndenge Congo ezokende kobeba. En tout cas, merci pour la question. Moi, nous sommes leader d'opinion, comme dans l'événement qui est ton frère Nabiso, en tout cas, place à la place de Daniel Safou. La place de Daniel Safou, ils appellent leader d'opinion à continuer toujours pour Zalaga d'avance. Il faut qu'on attende moins de 50 000 pour na pesi mbote na pesi penado ki mokakoso a continuer na ndenge azosala nga naza artiste mpo na mboka nga na koloba mokonzi ya mboka batiaka ye peuple asalaka ke mokonzi ya mboka afana soki mokonzi ya mboka azwiki bokonzi il faut ayeba ke po akoma place azali peuple moto alingaki akoma wana yango il faut ayeba kotambusa makambo mpo bato nyonso bazala bien. Et puis, entourage, on va le gouvernement. Il faut pas là, na idée qui toque auprès du chef d'État pour changer ma camp. Mais jusqu'à présent, nous n'avons rien. Donc, peut-être leader d'opinion, donc ma camp il faut changer. Donc, le voilà, on va gagner l'élection en 2018 et ça la pacifique pour Congolais qui ont pas mis trop. Dans cette chanson, on a sali. Titre dans démocratie. Pour expliquer. La démocratie, il y a un kobongolisa makambo nyoso kaka futu ngai Congolais mawa mingi naza kokufa na nzala ondire mboka ezanga bomemo nakolela na nani nasengi losambo oyo yanga Gandhi abando ekoma epasi mokima moko nakoka kolonga ndenge lumumba alongaka lipandasi ye. Merci bien. Wana ezalaki démocratie. Bokoyoka yango zopesa mateya koma mboka ekokozala na richesse ebele me mboka yango botondisela biso kaka bandako ya Nzambe na baba bana bafazel kilikili. C'est pas gentil. Bato baza kokufa mais yango wana etake leader d'opinion nalobi kaka bongo. Donc les combattants de diaspora peuvent baza kosala apesi mbote na bango nyonso. Tous les combattants de diaspora na pesi mbote. Donc va continuer toujours kaka pour mobiliser la population mais avec rigueur et puis na sagesse. Bon, on a repris ça fait mbote en passant. Ne pas papa na ngai vieux Lutumba Simaro Masi Ando Manuno baba anniversaire qui toko vieux na kosala déjà ba système. Na pesi mbote pa ya vieux Jano Bombenga le patriarche. Na pesi mbote pe et pas ya yemoko mon poids bongo Félix Oazel kwa natanga ki déjà les petits bonbons de la sagesse. En tout cas dans ce cas sa sagesse ba verbe zebele oyoka ba verbe oyoka ba verbe oyoka ba verbe nakati ya venir de mer na pesi mbote na ye moko nga na penga kaye le prince de la rumba congolais Karmampa na pesi mbote nini. Bon nous avons expliqué sikoyo na pesi mbote na Embe Pinga pour les zanga suka wana zapi na pesi mbote lisusu na Kamangwamba le correcteur na kati ya Vienne na Autriche na pesi mbote na Michokoto Fion na pesi mbote na président Lumumba Shiro Chamala, un japonais qui sait respecter son kimono. J'en cité là anti-gigolo mbote makamnabino yangoyo Nokolando Michuri Wile Kobotage Rocky de 4 makamnabino yangoyo dernier de mer zoya na moto. Donc deux fois que Atosha Kawabelwa de Switzerland makamnabino yangoyo. Donc dans 2 semaines net okuta na sikoyo poto tchaba voix. Donc soko zate mais moi c'est rigolo
Talagado. Balobiso za tout ni mwasa ligogo de baby. Tigana Zureta, Tata Yoyo, Trésor Gando, petit frère propre. Papa Yoyo, na pesi mbote, na artiste tout ya mboka Lyon, pesi bango bambote, pesi mbote na Pipa Vita, na pesi mbote na Kero Golgota, na pesi mbote na Patim Bengani. En tout cas, na lingi bino trio, donc lisolo tozalaki nango lelo na Congo Poto 100% TV. 100% Kin Poto TV. Yango yo boyoki boyekola kokweya apesi motere na maître Bousso et Tota maître Rambo apesi mbote na Arija na Mbwila mbongo moyeke Jimmy Diankano napesi mbote na baplay tout ya Villeurbanne napesi mbote na Thierry Babaka mokonzi ya Villeurbanne napesi mbote na Dona Wenga Lochocho olekaka ntango nyonso na taxi phone pai wapi baplay bakutanaka restaurant Fulangenge Mama Louise Mbote mingi Dieu merci. Oui bikaka 100% yaki yawa ouais 100% yaki ya pasala masolo mais diganga soza mutu moko ko bakisa so po minute sekoki. Mama Monique na Luanda na pesi mbote na Freddy Fretador Ngangatele toujours Freddy Mayabo Richacha Madiadia na kata Paris de Château associé moto na pesi mbote sikoyo na tous les petites ya kitoko oyo basepelisaka mboka Lyon bambote na bino na pesi mbote na Shida Ibula femme en espèce le sapono yango chuchu lombo tokomonana ici takamwasa bana bote bana poto bana kini boyebika 100%. Et des personnes qui posent une image à danser et ne mangent pas du Gandhi. Vous avez kaka. Donc, vous avez chaîne 100% Kin Poto TV. Vous avez été mon sanité. Vous avez Pembele Kobi. Vous avez Nakata Liège. Vous avez sanité. Vous avez Tchatou Dembela. Vous avez Mère de Lyon. Vous avez double casquette. Vous avez Jimmy Diankano à la Pino. Vous avez Maître Billy Diankano à la machine. Vous avez sanité. Vous avez Papingia Fashion Bandundu. Idéologie monde bana poto yango wana Fashion Richard Mpemba donc bana poto mais Fulangenge masolanga ngolo za chaîne 100% Kin Poto TV eloka makasi Lutumba de Gokao Ketembe umoni yango Popo Bilamba ouais kwele ouais masolanga ngwana ba gros bisous bino nyoso vidéo ezo demanda 2 jours 3 jours la chaîne 100% Kin Poto TV eloka makasi otetembe omoni yango 100% Kin Poto TV tante